Wa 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 journée moko ya bien, journée ya réconciliation, journée moko historique. Lelo te okomona lisusu na ba vrai, c'est-à-dire ba membre ya biso ya kati ya maison mère. Mais nsima famille ebendanaka ekatanaka te. Olei ça c'est la fanfani. Et soki mpe temps trop bato balelaki ya trop, mais lelo makambo yango esali nini? Esili. Geste oyo tokosala eza nango te mpo tonuire bato mosusu bamonaka tosala yango par défi te. Eza bana papa moko mama moko, maison mère eza papa na biso, c'est-à-dire place maison mère ezali place mpe ezali. Toza na événement oyo bato nyonso bayebi nabaki yango, baévénement eza ebele. Première mi-temps ezali, deuxième mi-temps ezali, tokóma mpe ntina finale. Mais baélément oyo ya biso babongelaka biso, bafan partout boza, merci beaucoup, merci beaucoup. Omoni kaka accueil chaleureux oyo nazwi na aéroport ya bamembre ya maison mère. Mais leloko moko oyo edérangeaka clan Wenge, lelo tozosilisa yango enfin. Nayebi ke bosepela, eloko eza lisusu te po jour wana ezala mama na événement, donc ambiance moko totale, c'est-à-dire ezala toza divisé te, tozala bomoko. Nazwi verre oyo napesi yango na Claudine Kimo ya mibale, napesi yango Golf Kizo. Nazofungola champagne, champagne akofungola mamo bakosala geste. Eza mpona nini? Réconciliation. Naboyi nanga polémique. Mais toyeba, président, tofongola champagne mpona nini? Titre na nga nazala na titre, ngai naza na batitre nini oyebi? Ambassadeur de la paix, Croix Rouge. Est ce que place nga naza, faut division ezala? Bazalaki na division bango mibale te, mpo bato baotala nde sikoyo président nga fongola champagne siko eza mpona nini? Réconciliation. Merci beaucoup, naza na plaisir ya to réconciliation esala. Donc maboko mpona réconciliation. Non, na sisi te. Sakaka fongola. Ndenge mesana kofongola champagne. Bon, Je peux servir? Bon, vraiment, c'est Odile Manzala. Odile. Non, yo c'est Ngai, hein? Voilà. Deuxième verre. Donc, ça vient. Basenga batiaka champagne boye na bato ya rotana na Oliver. Yo ozala big boss oyo na momodra champagne. Tu vas me dire. Bon, c'est bon. Troisième, troisième verre. C'est un événement. Voilà. Président Golf, c'est bon. Makimo. Voilà. Ma sœur, petit sœur à Wilson. Voilà. Petit frère à Wilson, Geoff Kizola. En tout cas, makanisi na minute oyo tozoloba, baconflit oyo tout ezalaki, oyo bato batiaki basongisongi, oyo bato bakotaki na badivision, ekomaki bien te. À partir d'aujourd'hui makambo wana eza lisusu te. Nakosenga abeta na verre. Chin chin. Ching, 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 ching. Tout est payé. Tout est payé, Simba. Bon, deuxième fois napesi pa ye moko. Merci. Moses. Troisième napesi petite sœur, quatrième napesi ma sœur. Quatrième opesaki nani? Même Adèle, il y en a. Attention, Adèle, Adelina. Merci. Bon service, ça fait la Non, ya melaka te. Bon, s'il te plaît, Makino akoloba ata mwa liloba moke. Non, ya Noël, eh, donc ntango yo olobaka il faut nayoka po eza société na yo, eza lokola orchestre na biso. Soki lelo oyo olobi nga nayoki te, eza lokola na respecte yo te. Les linges sales, on lave, hein, en famille. Ozo comprendre? Golf, soki nga na blessaki yo. Voilà. La famille est sacrée. La famille est sacrée. Merci beaucoup. Golf Kizola. Nazo Dégâts matériels. remercier vraiment bato bato basali vraiment bapa lokola bodile, lokola bamidike, lokola ba Johnny Milongi, bamère Adèle, donc baya Noël, donc mama pasteur ya yo yango. Maman limbisa. Sidi Mapata, maman de cœur. Mama. Maman. Eh, Waziz beauté naturelle. Ah. Kinoa, tu es ma Zozo sœur. Mayulu. Zela, zela kozwa parole. La presse, merci beaucoup. C'est ça la famille. Ndenge olobaka ke Kizolo oza leki na nga, Claudine aza leki na nga. Nayebi ke tobanda kotia yo mal à l'aise. Pai oyo ozalaki ba voyage nyonso oyo 9e année yango oyo ozalaki mal à l'aise. Ma Claudine, tu es ma sœur que j'aime beaucoup. Oyebi yo moko na pasi na bango na Paris mobimba, moto aida ngai na ba problème mingi ezalaki ezalaki yo. Donc je peux pas être ingrat wana. Bisous, bisous, bisous. Yo. Omoni mutamba na makambo oyo wana. Bisous. Sankara. Oh, il faut pas s'embrasser. Bayambani. Mais réconciliation wana. Ça va, tes excuses. Ah oui, faut bayamba. Donc ngai oyo nyonso elekaki ya mabe, emisaka ndeko na yo, naza ya yo, ochange nga te. Ochange te? Donc, oza mama, yo moko olingaka nazala place oyo nazalaka. Donc soki nga Golf nabengama président, ozalaki parmi bato oyo oyo moto ya liboso à l'époque otalaki moto akozala makasi adirige fan club, c'est moi. Donc tu peux pas être ingrat na mabele. Nakoloba lelo tu es ma sœur, tozongisa ambiance ya ndenge ezalaki, tosunga bafan nyonso partout bozali oyo nyonso azalaki na problème na biso na Claudine Kino abu. Eloko eza moko ezali Arena Grand Paris. Grand Paris. Le combien? Le combien? Le 15. Nazo remercier Odile Manzaka, Sankara de Kunta, Dr Pichu Muzungu oyo basali réconciliation oyo yo Na maître Johnny Nidja Milongi, Sikatenda, mpo nazo olobaki na remercier loba, Mère epa Adèle, Zozo Bekiki, Zozo Mayulu, Waziz Beauté Naturelle, Botamba, en tout cas Pierrot Tsumbu, ya Willy Pesa, mais Dieu Kapesa, en tout cas merci na réconciliation na Bike Bike, nyonso bosali. Contazo. En tout cas, wewa Odile, merci mingi na. De rien, de rien. Bon, nga mpe na nga nazwa parole. Nga mpe na nga nazwa parole. Toyambana. Si, modérateur. Toyambana président. Nalingaki, s'il vous plaît, mes respects présents. Nalingaki naloba boye. Azwa kale na Oyambana nanu. Omaki na kokanga makasi boye. Nalingaki naloba boye. Nanga naloba boye, awa na Wenge Musika Maison Mère, badivision ezalaka te. Nde toza awa, ma Claudine Kinwa na Golf Kizola baza bandeko. Ntango toza na événement monene oyo ezoya na le 15 février 2025 oyo tokobeta Arena yango, tolobi ke na minute oyo bango mo bafandi babi te, towela mpe eloko moko te. Bana biso na bana bandeko, bato nyonso baza bandeko. Yango tolakisi bato ke mutu nyonso awenge Musika Maison Mère oyo aza na esprit ya division, otikali yo moko. Bo biso tozokontinue mpo na événement toza nango. Bomoni déjà oyo boye oyo botala direct, boyebaki te réconciliation esalami mpo ma Claudine Kinwa na ndeko ne Golf bazalaki na mwa becompréhension entre famille. Nde ma Claudine alobi lele ça c'est lave en famille, basokoli yango mpena na famille, bachampagne esombami awa. Bomoni, en tout cas Tony Kankushiku asepeli, et puis le vieux Roland Kachantal asepeli, Amadou Tchebi asepeli. Merci. L'amour doit primer. Voilà. Comprendre, hein? Voilà. Ça c'est lave en En famille. Merci Trésor Nema, Eugénie Nzengele, semeki na oyo olokolela. Ya Teo Zambrota, omoni ndenge olobaki, donc makambo tu deya kitoko. Bato bauta partout boya le 15 février 2025. Totravaillaka yango même qualité neti pièce oyo ya Berlotti oyo. Eza 910 euros. Okay. 910 euros. Valeur normale. Oyo namona yango Rihanna, Eh, yango namona 910 euros. Mais ce que soki na ti la boutique awa, osomba yango na prix ya se. Bon. Donc ko baosala biso eza nko te. Donc tozosala yango même qualité mais totia yango prix ya se. Vraiment. Donc est-ce que mutu mo bato nde est-ce que faut totimbela kaka parce que place oyo ebimisa 910 euros, oye awa topesi yango na fond mbongo mais même qualité, même qualité. Voilà, nde tondo koloba, donc même qualité, olobi kobimisa 900 € quelque part, et puis moto azotravaille eza ndeko na biso aza wana, eza soutien, tout se soutenir quoi. Le roi de la forêt, mobali ya CDJ Mampata, toza awa na lumière, la lumière de Turquie, bien baptisé par Mampata, le général de Panzo. Le roi de la forêt, nazoya nde nalobaki bana Wenge kozonga na ngai boye, retour nakokende tala le roi de la forêt mbala moko na Chicago kwa tokomona wana tokóma ya so. Bomoni nalati forme oyo ntango nakolata na ntango tokutana na le roi de la forêt, donc eza Atila Boutique parce que eza vraiment collection oyo nga nasepela nango.